Bonjour, bonjour, mes bien-aimés, bonjour. Na pesi biso so bambote na kombo na Yesu. Toye kokutana lisusu lelo na ngolu na Nzambe. Lelo toza na exhortation. Tolingi to exhorter muke sur l'évangélisation des ali thème la biso ezali évangélisation. Tozo exhorter muke. Bon, to bondeli na nous comme d'habitude. Avant to banda maso na biso to pesaka nanu gloire na mokonzi na bakonzi to bondeli na kombo na Yesu yawe na bikamwa papa na pamboli kombo na yo na kumiso Nzambe po etoza bolingo yawe na kumiso po na moment favorable Nzambe oyo kutanisinga lisusu elongo na libota na ngai elongo na bandeko na nga po na koyako panza o ezali liloba na yo Nzambe tika ete papa na nzela thème na biso évangélisation Nzambe tika ete papa oleka na koloba ba chose cachée kati na nga po na ko yeba ko kopesa part na mona moko na moko Nzambe na lola na leki na kopesa moma o na maboko na yo yawe na bikamo aleka na ko enseigner biso Nzambe leka na kolobela biso ba chose cachée tika ete makila na yo et couvrir biso et petola biso dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Amen, amen, amen. Libota na Nzambe ba na Nzambe tokende kofungula makomi na biso tofungula makomi na biso toza na exhortation na biso thème na biso tote évangélisation toza kotanga na Matthieu 28 verset 19. Matthieu 28, verset 19. Totangi na kombo na Yesu. Allez faites de toutes les nations mes disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Bandeko nanga, mes bien-aimés, mes frères et sœurs, libota nanga. Bolandi makomi, ndenge donc Jésus a d'arrêt biso, ndenga diriger biso. Allez faire de toutes les nations mes disciples. Hein, pas maman? Est-ce que yo nanga to salara part ya Jésus? Oh, Jésus a recommandé ngai na yo to sala na kata mokili oyo. Est-ce que nga na yo to salara part ya Jésus? Pas maman. Biso nyonso tout dans le monde entier mokili mobimba. Toza ba disciple, toza ba serviteur, toza ba servante ya Nzambe. Est-ce que to panzaka liloba ya Nzambe partout place tozalaka? Ba maman, mes frères et sœurs, ba papa, est-ce que to panzaka liloba ya Nzambe? Depuis que yo oyamba Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, combien oyo te ya bango sur Jésus? Combien oyo kabola na boli loba Nzambe? Combien oyo évangélisa dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth? Combien oyo teya? Yo bongola motema mais pona yo esili. Yo pona yo esili. Oyebite que yo poko ko sala ngo pe ba batu mususu. Parce que sa recommandation au Jésus a yebisi biso. Oh Jésus, allez faire, hein? Allez faites de toutes les nations mes disciples, les baptisant au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Yo zobenga ma chrétien, oza chrétien, au baptisant dans le nom de Jésus-Christ, dans le Saint-Esprit, dans le nom du Père. Siko yo otika na devoir. Est-ce que devoir na yo au salarango? Combien yo peut oyebisa bango sur Jésus? Combien ozwaka ata 2 minutes ata na environnement na yo otiki ndaku na yo okotata ndaka ba voisin oké ko évangéliser parole de Dieu? Est-ce que yo nanga to salarango? Hein libota? Est-ce que yo nanga to salarango frères et sœurs? Yo nanga to sala rango. Toko iko évangéliser partout où tozali, même na musala place au salaka. Un chrétien baptisé dans le nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ako yoka sona ko évangéliser parole du Seigneur te. Oko ko évangéliser parole de Dieu partout aux ali, même na musala.
tozaka na musala pona ko sola ka ba futilité te tozaka na musala pona komela masanga te tozaka ka po topesa ambiance liboso te mais toza wana pe pona kosala o ezali gloire ya Seigneur. Est-ce que yo nanga tosala ngo Mama Jennifer Debi nzamba pambola yo mes sœurs et frères na encourager na biso nyonso to sala to tosa o ezali makomi na nkolo parce que Bible recommande biso ya ko évangéliser monde entier partout tozali parce que biso nyonso tozali toza ba disciples de Jésus-Christ. Biso nyonso nous sommes des disciples de Jésus-Christ. Yo bengami oza chrétien mais chrétien no ezaka ou église ozongi ndako esili chrétien no tamso za protocole mais o évangéliser anote. Ok, peut-être mutu mususu azawana pona bongwama esengaka yo mais yo siko obombi likabo na yo siko mutu na obongwama ndeni abongwama ndeni to panza sango malamu ya nkolo Yesu Masiya na mokili mobimba toyoka liloba Nzambe soni te toyoka ambiance soni te toyoka kolia soni te toyoka komela masanga soni te. Pourquoi tokoyoka soni ya kopartager o ezali parole de Dieu ate bato baseka baseki na bango mama papa ate bakoseka seka na yo yo sala part na yo ya recommandation au Jésus-Christ atindi biso yo sala part na yo mukolo muso otiki pe ndaku na yo obimi na balabala okokuta ba frère ba sœur baza na balabala otelemisi bango na lingi to partager et ça na moko mibale bakoboya mais ça na mususu pe ko accepter to partager de la part de Jésus-Christ de Nazareth. Beaucoup solo là osali impa na yo osali part na yo ba mama ba papa to évangéliser toza ba disciple du Seigneur biso ngai na yo ozotalanga biso na yo toza ba disciple de Dieu toza ba disciple toza ba sali même na kati ndaku na yo vandisa bana na yo évangéliser parole de Dieu. Même temps ba visiteur baye eza erno surtout ka te que so ba visiteur baye eza ka tant ko solo la ka ya ko seka non fungola ta Bible passage moko pesa bango on ça déjà par Seigneur on veut évangéliser parole de Dieu eza kitoko makasi totika kaka tant na biso na ba futilité te na ba biloko ya ba ko enjoy te to pesa ka pe temps ya Nzambe même ata pour 10 minutes. Même à pour 5 minutes. Pourquoi ça n'a pas intéressé, mais tant que le baquet temps est bon à boy. Au cas où l'objet a mouké wana. Et ça dit, on sait déjà par Nzambe. Comme si tout ça va par Nabiso. Bosco par Nzambe. Par Nzambe. Mais bien aimé. Par Nzambe, tout ça en wa bande konanga. Libota nanga. Par Nzambe, tout ça en wapi. Tozo ba privilège na biso tozo sala ba privilège na biso libota na Nzambe tozo sala ba privilège na biso mais nini pona par Nzambe et comme la biso passe mes frères et sœurs par Nzambe yo nanga to sala rango to évangélisaka to yoka liloba Nzambe sonyo bien ndenge nini atana wenze place oteka ka mama papa nanga à ta place au kendara kayu na yo o abengami un chrétien serviteur de Dieu serviteur de Dieu ezaka muto azo telema na chef te o nyonso to asala ka pari ya Nzambe aza disciple na aza serviteur de Dieu aza mosali ya Nzambe muto nyonso to asala ka pari ya Nzambe protocole aza serviteur de Dieu parce que azo sala musala ya Nzambe kat na église muto azo kene ko évangéliser aza serviteur de Dieu azo sala part ya Nzambe biso nyonso tout oza ba disciple de Dieu biso nyonso tout oza ba disciple de Jésus-Christ de Nazareth biso nyonso atobenga makaka frère na kati église atobenga makaka sœur na kati église peut-être yo zo mona zo négliger na kati église mais tamsu libanda o évangéliser kitoko ozo sala part ya kitoko ya Nzambe donc oza penda disciple de Jésus parce que ozo suivre makomi ozo landa makomi toyoka liloba Nzambe soni te évangéliser partout ozali
naza komiye bakala tango naza na mona muke na Congo ozomona ke babenga ngo maison à maison omona pe ba frère na ba sœur bakotela bato pe na bandaku bazoya koteya lelo nakoma mona ngo epa na mona ngo epa ba témoin de Jéhovah ta mona 10 ans akota na ndako obanga te abeti porte so bontimi ko fungoelo aoye so que de la part de Dieu. Ce qu'on ngana yo toyoka soni pourquoi ngana yo toza ba disciple de Jésus ngana yo toza ba serviteur na ba servante ya Nzambe toyoka soni ya ko évangéliser pourquoi osana musala na ozo sala osala na salon de coiffure moko boring mama bimisa Bible na yo obandi kotanga Saint-Esprit sana pona ko aider yo client moko bakoti na kati ya salon na okosala suki bobandi kosola na ambiance ali solo na mama o partager pe de la part de Dieu. Yes, to pesa rapé Jésus place na ye. To pesa kanzambe place na ye. To zora kaka full time te pona biso moko ezale sengo ya biso moko na ba besoin na biso na makambo na biso. To pesa ka pe chance na makambo nzambe. To pesa ka chance na makambo nzambe. Oko planifier temps na yo jour na yo ngonga na yibike journée boye jour boye ezalaka uniquement pona évangélisation na nga fona ke osala pe pari ya Nzambe lelo na se sacrifier moi te mbula to mbula te ezala calendrier na nga lelo ezala ka para Nzambe. Yes, c'est ça. Quand tu sala ba calendrier na biso, quand tu sala ba part na biso, quand tu sala ba part ba besoin na biso, pourquoi est-ce que tu ressala la part ya Jésus te? Pon na nini to ressala ba part à Jésus te? Ba disciple basé belé dans na mokili bobimba ezo c'est la kaka yo oya côté ya évangile ezo c'est la kaka ngana ke côté évangile pour lobi akoma mosali na Nzambe oyebi combien o gagner parce que pas Nzambe musala pambe ezala raté et pas Nzambe musala ofele ezala raté musala ofele ezala raté oyebi ko bongo lisa mutu moko kaka motema na lola osana combien de vies bien aimé to sala ka par Nzambe Nzambe aza bolingo mama kola mukana tongo ndeto ndenge bomoni ngai sister na bino nde bomoni nga boy eza pona makasi na ngate ngana zata na eloko moda ko mi forcer te pona zala lolenge o nazali soki ezali pona ngolu te soki ezali pona bolingo Nzambe te sikoyo to manifesta no bolingo ya Nzambe wana na bomo na biso olamuki penda a bonne santé otali bana na yo na bonne santé otali mobali na yo otali famille na yo mama pona nini to sala para Nzambe pona nini te osala para Nzambe yo futaka Nzambe nini po abatela ona libota na yo to futaka nini mama mais bien aimé to futaka nini soki ezali ka pona mawa te ngana to résister soki ezali kaka pona bolingo te o ngai na yo toza lolengo toza sikoyo oyebi combien o balekaki biso na bolamu bazwi grâce o ngana tozwi te combien oyo bande kosala ba sacrifice tongo midi pokwa bazwi ngolu o ngana tozwi te kozala na bomo eza ngolu koza na bomo eza jipo ozotambola nango te koza na bomo eza ndako ya liksi oza nango te koza na bomo eza vie oyo oza nango te koza na bomo eza bambongo no te parce que mbongo wana ekoka kopesa yo pema na bomo ite omoni mbongo wana ekoka kosauve yo na eloko moko te tanga komaka fin mbongo edefandaka te exemple yango coronavirus tomoni ya covid-19 année passée esilisi bato ya mbongo batelemi likolo ya covid te don na bambongo na bango na baimmeuble na bango batiki yango me bato bazalaki kati na Jésus bato Nzambe asalaki bango ngolu ngai na yo tokomi 2021 ngai na yo tokomi 2021 na ngolu me bien aimé tokomi 2021 na ngolu na ba kaka na bampiaka na biso mbongo te eloko te mais corona visiter biso te parce que biso tozaki na o aleki corona biso tozaki na o aleki covid-19 c'est Jésus-Christ de Nazareth mobateli malamu o Bible lobi ke soki ye Nzambe kobatela te mobateli azali kosala musala ya punda mama yo na batelaka yo mbongo ne batelako mbongo ebatelo te
atokendaka na clinique ya cher ya ndenge nini, atokendaka na hôpital yango ya ndenge nini. Mama mbongo wana eza na puissance te likolo na kombo moko Jésus Christ de Nazareth. Kombo etikala ko échoué te, kombo elongisa yo, elongisa nga, kombo ekomisa biso na fierté, onga na koma fier ka pona kombo wana. Nayebi ke atako mikakata nango elinga ya ndenge nini, naka na kombo moko na obelela yango nde ekata likambo te fin. Ba mama siko mutu wa modeli wana o abatelaka nga o azobenga nga mutu masumu image na ye. Tala nde nzamba tombola biso, tala ndenge Jésus atombola ngai na yo. Nzoto ya masumu oyo, nzoto ya mabe oyo, mais batombola biso, babenga biso ba image de Dieu. Donc ce qui oyebaka te ndenge ozalaka wana, il faut miyeba lelo ke ozalaka image ya Nzambe, ozalaka image de Dieu. Oza mutu pa pamba te, oza mutu pa pamba te. Nzamba considéra yo, uta kobotama na yo, uta akela yo, asepelaka déjà na biso batu. Malgré toi eka ko bebisa, mais Nzamba sepelaki na biso. Yango na moni mawa na ye eza toujours likolo na biso parce que toza ba image na ye. Yo salaka para Nzambe. Salaka para Nzambe. Soko sala para Nzambe, mais bien aimé, Nzambe akobanda ko bundela yo. Bitumbo yo kuto omona, ozomona te, bitumbo yo yebi. Mama bitumba combien okutana ngona vie? Bitumba combien oyo kutana ngona vie? Oyo bobe osali ke bitumba so batikelinga, na sato na place on olongela ngote. Mais tellement osala molongi kati na yo. Bitumba sa yo te, yo s'attendre na victoire. Ye molongi ona ko bunda po na yo. Abundeli yo victoire na maboko na o wo. Tala modèle batombola biso. Siko pona osala para Jésus. Nga vraiment na oyo kasoni ya nini? Ba oba otola, ba oba critiquer na yebelo na oluka. Et puis ta lelo, et c'est sous temps et les karaté. Ta lelo, muto otika une aveuglement, yo moko oko regretter. Parce que l'évangile est tambola déjà monde entier. L'évangile est tambola déjà partout. Lilobanzambe c'est sous ya robomba manasi ya Bible te. Na sieteo, na sima Bible ba bombi lilobanzambe, na sima Bible ba bote, lilobanzambe bomba mite. Lilobanzambe c'est tamboli mokili mobimba. Et l'obami partout, ba prophétie pesami même na bana mikie. Ba prophétie c'est pesami. Na ebite so yozo c'est la tanine. Na ebite maman, na ebite so yozo c'est la tanine, na ebite parce que tango ese koki. Tango ese koki maman. O esengela ki kolobama nyonso ese lobami. Mais yoza toujours na aveuglement. To yebite so ki jesa ko ya lelo. Quand on oloba boye na live boye, ba eli pe bakei. Parce que ngana mi yebi ke nozeli. Parmi ba eli, en tout cas porte alo les ayangai. Nzamba yebi otosola ngana chaque jour. Botala ngai Yesu asana bomoy. Yesu asana bomoy ko tala ngai Yolanda kala te, tala ngai Yolanda lelo parce que soki Jésus ye lelo ngana okende. Na sreyo. Nebi peke yo muto zo nzimbela onga na oloba oko kende parce que ngana yo tozo parler ka sur Jésus Christ de Nazareth. Soki otalinga ya lobi, otalinga ya lobo kuna, oza komi tromper. Naza susu oyo yebaka te. Naza su oyo yebaka te, na koma nouvelle créature. Nzamba fasonanga sukolanga asalanga ya sika. Naza su ya lobi te. Na koma obo omonanga siko original nanga yeyo. Botala nga ya 2006 te, ya 2010 te, ya 2020 te, ata ya lobi otiko lekale le 28 avril. Botala nga ya lobi te. Moi je vous assure que lelo so Jésus-Christ est siko nga na okende. Mais bien aimé, tout ça la part ya Nzambe. Tout ça la part ya Nzambe. Tout ça la part ya Nzambe. Koyoka liloba Nzambe sonité partout et kosenga que Saint-Esprit est kotika tino lingo partager de la part de Dieu. Mama sala yango, papa sala yango, koyoka mokili sonité, koyoka mutu sonité. Oyozo sala ezo kende dans les vides te, li futa nango ezali. Nzamba ko futa yo.
hein? Sorry. Ozo sala nzambe ofuta yo. Eloko moko epa nzambe lekaka hasard eza te. Mais bien aimé, nalingi biso mingi. Lelo toyete na biso ya évangélisation ba maman, ba papa, to évangéliser partout aux alliés. To yoka liloba nzambe sonné. To te ya sango malamu partout. To panza liloba nzambe partout. Ta otomi nango ekomi ta ya mabe. Bible lobi racheter le temps car les jours sont mauvais. Oyebi jour, oyebi ni heure, oyebi ni jour. Et koki kozala lelo na moment oyo to na butu, to na pokwa, après 30 minutes. Siko yo omilengela ki na nini? Osala no ta part nzambe te. Omi bengami chrétien, depuis yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Osala part ya nzambe te. O évangéliser ta mukolo moko te na komba Jésus-Christ de Nazareth, mais ozaka entouré na batu. Osalaka, oza papa kendaka musala, oza mama kendaka musala, oza papa kendaka wenze, oza mama kendaka wenze. Oza na ba collègue na yo, oza na ba camarade na yo, o évangéliser ata mukolo moko te de la part de Dieu. De la part de Dieu osala ngote. Ponani ozoyoka soni. Mais toyokaka soni kala tozala toyebaka te tozalaka ba aveuglé. Toyokaka soni kala toyebaka te tozalaka ba aveuglé. Mais lelo toyebi Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, tokoroyoka suli loba nzambe soni te. Kala mingi te nazokata live nanga lelo za mukuse, lelo na yeki kaka ko évangéliser. Live nanga za lelo mukuse kala mingi te nazokata. Mais na assure que to comprendre biso nyonso tout sala de la part ya nzambe to évangéliser parole de Dieu partout dans le monde entier. Na mokili mobimba to yoka liloba nzambe sonité to évangéliser partout. To ka liloba nzambe sonité. Parce que yo soro wangani Jésus lelo, o yoki liloba nzambe soni lelo, lobi pe, ba Jésus wangana yo. Okola kisabatan nyonso tu o bande ko sala fermé. Oh, badeko sala ndenge nini? Jésus a bioté. Et puis dès tozo sambela, to sambela avec sincérité. Te ko sambela te pa mokili mona biso. E mona ke mama Yolanda koma sambela te. Ngana osambela pa na mokili te. Ngana abongisa alliance nanga. Na mokeli nanga, muto abenga nga image na ye, na mi comprendre ke na banda ko sala liboso posa na ete. Na sala liboso posa nzambe te. Mais lelo na comprendre motuya onzamba tombolanga abenganga image na ye. Na image yango ya Jésus. Na vie o nazalaka nango na kobenga ma image nzambe te. Mais lelo ton na eko comprendre. Na lingi yo pe o comprendre. Na lingi yo pe o comprendre. Yo po sala part nzambe. Yo po zo ta ko sala part nzambe. O zo ta ko évangéliser parole de Dieu. Koyoka liloba nzambe sonité partout aux alliés, même na ba camarades no, même na ba ekiri na yo, même na kata ya musala na bureau na air à pause. Maman pesa ta 2 minutes olobata sur Jésus. Olobata mukie de la part de Dieu. Tout ça, tout ta programme na biso to lukata jour moko ou bien nini ou bien semaine moko boye na bike na part nzambe na zorata chaque jeudi. Na part nzambe na zorata chaque mercredi, ata même pas journée momba ata 30 minutes. Ba témoin de Jéhovah, moi na 10 ans, azo tambola banda ko évangéliser. Pourquoi pas biso ba chrétien? Biso ba chrétien, eza rare. Naibi ba maison na kala ton na zaka mona muke mais ezaika ba mikolo. Comment on nga na mona repa ba témoin de Jéhovah? Pourquoi pas nous les chrétiens? To d'arrête ba na biso na ligne wana to la kisabango. Il faut pas bandara dia ko sala part ya Seigneur. Partout bazali faut pas évangéliser parole. Ba yo kalilo ba nzambe sonité. Ata camarade na sekiye, ata camarade na tsolie, mais Yesu implice na musala ya sali.
parce que musala ya nzambe atikalaka na niongo ya mutu te ekendaka ya ofele te musala ya nzambe nyonso to eza na récompense nango na lifuti nango nzambe atikala na niongo ya mutu te toteya bana na biso tolakisa bana na biso bayekola mpe kosala part ya seigneur même na banzela baklasse bazala kaka distraction na makambo ya bana te ndenge bazala bazosakana bazosala boye bitumba surtout na baekola lelo baéducation mama ozoboma nzoto ozoédike mwana nde mosusu na ndako na ekole éducation nde mosusu tozala baservante tozala baserviteur tozala badisciple de Dieu ya koévangéliser parole de Dieu partout toyoka liloba ya nzambe soni te